Dieu Tout-Puissant, Dieu le Père, le Dieu d'Abraham, d'Isaac, de Jacob, apambola bino. Je pense que bon mesani kolandanga butuna moi nzambo oyo asali kenga na bino tokutana na nzela ya YouTube, na nzela ya réseaux sociaux, nzambe yana apambola bino. Tozo kende busika te, tozo tanga mukanda ya Exode 3. Tozo banda na 6e verset. Nzamba zolo bana mukanda Exode 3:6. Il ajouta, je suis le Dieu de ton père, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac et le Dieu de Jacob. Moïse se cacha le visage, car il craignait de regarder Dieu. Et l'Éternel dit, j'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte, et j'ai attendu les cris que lui font pousser les oppresseurs, car je connais ses douleurs. J'ai vu la souffrance de mon peuple en Égypte. Moïse a kene ko lesa bibwele ya papa Bokelo na ye Jetro na ngomba esantu. Akutani na nzambe alobi longola ba sapato. Place oye aiza place esantu. Kokota ngo pamba pamba te. Même nga Dieu donné oso na so tambola bien te. Na zana tina te. Même motema nange ko beta, même yozo la nabo lo baki o aza nzambe te. Tika ete nzambe atindi ke yo landanga, nzambe pesa yo identité na ngai. Alaksata ngai yo na ndoto, qui est Dieu donné. Naza serviteur de Dieu, esclave de Jésus-Christ de Nazareth. Lokola nzambe asalelaka Moïse, lelo Moïse azate. Histoire de Moïse eleka ba siècle. Mais lelo tozana ba Dieu donné. Élisée bakenda, ba prophète Élisée, ba prophète Eli, banganga nzamba kala bakenda. Et lelo soko pesinga confiance, nzamba salaka na Moïse, aza capable de kosalela yo. Eza génération mususu. Lelo eza génération ba Dieu donné. Nzamba kutani na Moïse. Et alobi Moïse abi wana nani? Alobi que je suis le Dieu d'Abraham, le Dieu de tes pères. Nzamba ba papa no basalelaka. Nzamba Abraham asalelaka. Nzambe Isaac asalelaka, Nzambe Jacob asaleli. Peut-être boko mona ke Nzamba zakali susute wana Nzamba zolo na Moïse. Menga Nzambe naza. Mais problème na ngeza nini? J'ai attendu na yoki kolela ya bana nanga na Egypte. Ndenge nini banguna na bango bazo beta bango fimbo. Ndenge bazo nyokola bango bazo lelisa bango. Babotoli bango misala, babotoli bango mabala, babotoli bango otolo bana mukili ba chance à vie, ba kangi bango ba étoile, ba compliquer ba santé na bango, ba tche ba trouble na ba foyer na bango, ba tche ba trouble na ba faire na ba commerce na bango, ba nani banguna les oppresseurs. Qui est derrière ta souffrance? Bon aban Israël, libota Moïse, ba Égyptien de bazalaki sima passe na bango. Mais pour na yo lelo oza ovandi na Égypte te. Ba Égyptien lelo na vino eza banani, ba o bazo troubler libala na yo, o bazo troubler santé na yo, o bazo troubler ba faire na yo, o ba tchebe incompréhension division na kata foyer na yo, o bazo compliquer même santé na yo, ta la santé na yo. Est-ce que ozali susu oyo zalaka lobi kuna? Aspect physique ezobeba nzoto ezobeba. Qui est derrière ta souffrance? Pona nini lelo malade, lobi malade. Lelo pasi, lelo zangi, lobi kuna makambo ezo makasi, likambo libala ezo belso mutema, likambo fiança ezo belso mutema, lelo comme na ba gastrite, lelo comme ke ba tension ezo kite ezo mata. Pona nini? Molinga mina yo, mobali to mwasi ozane pembe na zo zang so kimia. Abazo betso mabaku, atia incompréhension, division, ko swana, ba tentation mabe na kata foyer, maloba mabe ko swana, ba réclamation famille zalaka. Est-ce que benga mapopo balana? Est-ce que mobile bozana ye? Babala na famille na bango. Est-ce que moi sozana ye? Babala na famille na bango. Ndozo mona ba incompréhension na ba trouble. Mais nzambe moko abengi na nzela Moïse, abengi na nzela Moïse, abina uki kolela bana. Ndenge mabala na bango koti na kata complication. Ndenge ba faire na bango ezobe bazo kutana ba chèque na ba perte. Nyonso bazo sala ba ko tchaba mbongo na monde des affaires, makambo ezo simbate. Ndenge ni ba AGK fiança ezate libala ezate na moni nzamba lobike na yoki kolela na bango ndenge nini banguna na bango les oppresseurs nazota na mona Bible
Car, ok, l'Éternel dit que j'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte et j'ai attendu leurs cris qui lui font pousser ses oppresseurs. Non kindeke banguna na bango bazo beta bango fingu bazo ganga. Bakuganga nezo koma na lola. Papa mbongwe, papa tozo souffrir, papa tozo lalate, papa tozo lalanzale, papa bandoto mabe ekomi na lola. Nazo bisa mutu moko 2021, 2020, 2018 kozonga na se o souffrir mingi. O leli mingi. Mais nazo bisa mutu moko 2020 au 22 oyo eza ane ya repos. 2022 oyo eza ane ya kosala alliance na Nzambe. Ya koyebisa Nzambe ke na souffrir mingi na vie nanga, na souffrir mingi na makambo komelinga ka makasi. Lelo na komi mutu maladi, lelo ba tension ezo trouble ngai, lelo na komi mutema moto, lelo na komi komela bakisi parce que makambo ezo komelanga ezo lekela même entendement nanga. Lelo maladi lobi maladi. Maladi songolo. Nazo bisa mutu moko aza na hôpital, mutu moko azo landa Dieu donné na salon bovandi, mutu moko azo landa Dieu donné na téléphone, que eza na maladie moko te lekela Jésus. Na benga kai Jésus Christ de Nazareth, na benga kai le docteur des docteurs, le médecin par excellence. Soko bebi saba mbongo ebele na ba docteur, mais comme nanu le docteur des docteurs Jésus Christ danzela mosali ne pasteur de donné bikam officiel. Nazo bisa mutu moko kozala de cité, le Dieu de la Bible, le Dieu que je sers. Nzamba zolo bana Moïse, naza mutu, naza elilingite, naza elimate, mais je suis le Dieu de tes pères, le Dieu d'Abraham. Nzamba salaka na Abraham, na Isaac, na Jacob. Nzamba Moïse, ye wana nzamba zo sala miracle na moyo na biso. Ye wana ndazo yo azolo bana na munzela munusali na Dieu donné. Que soko pesi nzamba Dieu donné confiance, miracle oyo kana Bible. Okoyoka komona ngo koleka on koleka même ya Bible. Abina yo ki kolela ya bana. Nana che trouble na libala na yo. Nana zo cha complication na santé na yo. Nana zo cha trouble na ba faire na yo. Grade te, promotion te, fonction te. Nyoso ka bitumba. Bato ba yasima na yo lelo ba mati. Ba fonction ba grade. Bato ba yasima na yo lelo bazana mikanda bazwa mikanda doc bazwa. Mais yo zulela kalelo plus sa mambule belé aux autres causes mukanda te. Qui est derrière ta souffrance? Est-ce que na famille na ndo benga mambo bonga? Même si na Congo, même si na pays étranger, même si na famille kuna mutazo bimisa mutute. Kaka yo ya passe ya kolela butu na moyo ndo tindela ka bango, ozo tindela ba code, ozo ke na ba agence ozo bunda na pona bango. Ezana mutu moko nzamba lobike na yo ki kolela ya bana na ngai, ndenge nini banguna na bango, o eza ba oppresseur ba égyptien. Pona ba Israël ba neke ba égyptien de bazo troubler ba vie na bango. Mais nzamba lobike na yo ki nazo tinda yo. Ok, ndeko bimisela nga bango na maboko ya bato bakanga bango. Moïse abina ke ndeko bimisa bango ndenge ni parce que ezana ba pouvoir na ba puissance bakanga mabanda kala, babala kate babonga kate ba restera kate. Nzamba lobi ke Dieu donné na peso pouvoir. Ya kokende kokotsa kimia na mabala na bango, ya kokende kokotsa kimia na ba foyer na bango, ya kokende ko boto la bango na ba prison satanique zo panza na evino binezo bima. Musuza zo tunanga prison satanique ezanini. Omoni bandoto lota koza na zamba. Ndesika vile tikala. Ndeko mona bandoto na yo na ndako na bino mona oza na pays oza wana na ville oza wana na commune oza wana na quartier oza olongwa no tika ndako na bino tika quartier na bino mo otuna kateke na lota ka toujours ndiri na bima na ngate nazaka na quartier wana nazaka na rond-point Ngaba nazaka na Super Lemba namona kana za na Victoire namona za na kana Kinshasa namona nazaka na loja na Mbujima na Lubumbashi namona nazaka na Equateur mo tika mboka na kala ozaka na parcelle familiale ozaka na chambre no kala. Ndenza bazo biseko omoni place ville etikala place oza wana ndako libala na mboko oza poso pamba mais vraie vie na yo etikala na monde des esprits kuna bakanga de place cérémonie bakunda ba vie na bino bakunda misala bozuma bala na bino na village natal zambo mona kawana miso amona kazaka na kati ya mai nzoka nde ba alliance papa na bino koko na bino barrière parents na bino basala bateka ba vie na bino na mai na bilima mai nzamba zola biso Dieu parle d'une manière tantôt d'une autre mais bato bazora attention te na lota na zaka toujours na mai pona nini na lota na zaka toujours na zamba pona nini na zaka toujours na zamba pona nini na lota na zaka na pa na biso pona nini na lota kana zota molaka na babalaba na quartier na biso pona nini au contraire le na zala ndako na ngana zana vie na nga mususu na zana ville na za mais na lota kaka na zana quartier pona nini. Qui est derrière ta souffrance? Bazo bengo na via réclamation, ba réclama kayo. Que place aux anamboka wana bala bonga totala, resir totala. Place au vana ndako libala okozonga kana quartier wana. Bazo l'expliquer yo. Ne un jour mukolo kozonga na ndako na bino ndoko comprendre bandoto na bandako mona.
nzambe oyo de dona zo salela apambola yo alobi na kolela ya bana na ngai mama nzambe na lola ayoka kolela na ba prière to kosala nzambe akoyoka kolela na yo amoni ko umeli na ngambo ya pasi ngambo akolela lela ngambo ya beshek ngambo ya chômage ngambo ya ba maladie ngambo ya instabilité mezana mutu moko azakutu mutu te aza nzambe zana nzambe moko Jésus Christ de Nazareth avandi yao na likolo ao ezana nzambe moko le Dieu des opérations de miracles Dieu tout puissant Dieu le Père avandi yao nzambe abenga Dieu dans le ministère azo utiliser nga po ete vi na yo ekangwama plus 243 code à Congo démocratique Kinshasa 84 31 160 benga ngai soko ozana ba problème so compliqué yo soko ozana ba bitumba libota soko mona ka bandoto mabe phénomène femme mari spirituel phénomène femme mari de nuit ndeko bobengaka benga ngai yango ndezo tshaba trouble na ba vie ya bato yango ndezo compliqué ba vie ya bato na uti kozana mama moko banda kota libala na ndako na banga banda ko suba penza te mais banda kota ndako libala na ye azo suba 3-4 fois par jour na mbeto libala kutu ndege za wana akoma kolana se nyoso pona nini mobali na lembi mobali na kuma ko bengen ndochi makambo mobali simbaka lisusu te makambo instabilité totale akutani nanga na lebike za yote bazo réclamer babike asuba suba na meto ba bengana ba mona ki za ndochi ezana na tali mamoy na be ezana moyote mais il y a un esprit qui est derrière ta souffrance to continue ba prière na ke ko ibsanza na ke nazo botola ye na maboko bato ba trouble ka vie na ye pe nazo pelisa moto na kata nzoto yo esprit nyose kota kana ye pote asuba kana mbeto anda kwa libala moto pela et les esprits impires kenda ketika kiye nazo tuna ba esprit wana bozo compliquer vie ya mwana mwasi opona nini bazo ba keto zonga to déstabiliser to baby sa vie mobile pote mobile na échouer na vie to koma ko chaye to chaye pote ba bengana na libala insta satana. Il vient pour dérober, égorger, détruire la vie des gens. Mais Jésus-Christ de Nazareth est venu pour nous donner la vie et il vient en abondance. Qui est derrière ta souffrance? Passe aux hommes na kati ya vie oyo mbongo te nyoso sala ke mataka te nyoso sala ke kendaka liboso te réussite succès élévation ezalaka te yokaka ba échec yokaka ba perte yokaka blocage yokaka maladie yokaka souffrance mais nanzela pasteur de donner nazo bimiso na kati ya libulu oyo ngai te mais nzambo abenganga azobisanga ke soki to sambeli ozobima na kati ya vie oyo pasi nana che vino na retard soki ko stabiliser vino kala stabilité na vie kala kozana mbongo mapango banda kokobala kobota kala meza na mutu muka telema alobi ke Jétrid bala totala Paul bonga na vie totala resir na vie totala stabiliser vino totala sala musala totala seza na milimo elobaka evandi na monde etena bakoti réunion na bango ndenge ni toko déstabiliser vie ya tatoyo ndenge ni toko déstabiliser vie ya mamoyo ndenge ni toko kotenda kwa belaka mbongo neza ka hôpital ba rein ozobela wana cancer neza nzambe te nzamba zo bisanga kezana moto moko za na Europe précisément na France ke cancer ozana ngwana eza nzambe te benga ngai soko landi ngai ozana cancer du sang bazo bisanga kozana cancer du sang benga ngai oko comprendre ba prière to sala que ekosila o que lo sala examen ba webiso que ma cancer eza soute place oko comprendre que qui était derrière ma souffrance. Personne n'a zomona. Bambongo ezo bima. Bakoma ko changer nga ba makila chaque fois. Qui est derrière ta souffrance? Ezana moto moko telemi alinge sengo na vie na hote. Ezana Goliath moko telemaka alingaka esengo ba Israël te. Mais batinda ka David ako esaye Goliath akoyaka. Nazo bisa moto moko yondo zo telema lelo oza David a famille na yo, oza David a vie na yo. Ozo ko esa Goliath munena cha trouble na kata vie na yo. Azo koya kindo cha famille na bino leki Jésus Christ na makasite. Kindo cha belle famille na yo eleki Jésus Christ na makasite complication tellement na vino mbule bele eleki Jésus Christ na makasite nazo sa mutu moko ke beta pasteur de donner bikama officiel télévision okomona elongi kobima okomona place moko komi s'abonner place kama ngonga moko eza fina wana message na nga nyoso ato la le vandi okomona kokotelo na télévision na téléphone na yo tozala en contact yebisanga likambo na yo tokokota ba prière elongo na ba sakoli tokotuna nzambe qu'est-ce qui ne va pas pour notre sœur, qu'est-ce qui ne va pas pour notre frère, qu'est-ce qui ne va pas pour notre papa avec ce zobela waneza normal
tala monoko ndenge ezotengama tala ndeko komi na eza makambo die do nakuta ngai na beli AVC facial na bela yango ezalaki ya ba problème te oui j'avais des problèmes mais mingi Satan akotaki abetanga flèche à l'époque 15 ans passés et j'étais paralysé monoko nazo baso ezobima miso ato betinga bonazo sentir te ah Jésus Christ kaka yeso nazo te ya yoyo abimisanga na kati ya paralysie lelo naza apte lelo nazo sala musala nzambe nazo mata ba montagne nazo kita nazo kede ba mangengenge makasi wana est-ce que soki nazalaka na paralysie mais nazo sala nzambe te mais nazo kede ba montagne te mais nazo mata ba montagne nzedo nzamba lobike apesi nga makasi bi mata ba montagne ole la pona Congo ole la pona monde ole la pona Afrique Asie Océanie Amérique nzamba apesi biso recommandation de prier pour la nation. Samedi, il y a lobby le 22, je pense. Tozana Thérèse Sainte-Thérèse, né Longona Papa Nanga avec Pascal Mukuna. Et on va faire des prières, on va prier pour la nation. Rendez-vous, rendez-vous le 22 à 14h. Na Thérèse Sainte-Thérèse, et on va prier pour le pays. Nazoib Samutumoko, Zala place aux Akuna Lela pour Mboka na yo. Mboko yo, Toka Bolangote. Mboko yo. Il faut qu'on les la pas mokele. O atinda ngana za la congolais. O atinda yo za la angolais. O atinda yo za la moto za wana. Yo oza congolais oza nanga par-ci par-là dans le monde. Zora une minute chaque fois qu'on les la pona mboko yo. Toza na mboka musute. Ezana ba or ba diamant ba matière oyebi wana mais tozo jouir nangote. Qui est derrière la souffrance de notre pays Congo? Nzaba lebiki bana nanga bo le la kaka. On va aller prier samedi ici. Na Sainte-Thérèse. Et recommandation za bapesi pona Congo eza même recommandation za bapesi nga pona vino zolanda ngai beta kaka pasteur de donner bikama officiel télévision okomone lonjoyo WhatsApp nanga ngwana 84 81 161 code à Congo Kinshasa okomona nga de donner et on va partager au 2022 au kwesho le susté okozwa so bakisite on comprendre que diabète stérilité na yo wana prostate na wana ezala ki nzambe te Baki na papa moko azaki na prostate. Papa nazolela na mbetu. Lokola mwana muke bébé. On a fait des prières. Lelo papa na intact. Mais moninga ne mo banda ki nous donner traitement. Papa na otokufa une semaine passée. Wapi nzambe ya solo. Nous avons un Dieu puissant. Nzamba zolo bake l'aide d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Na yuki kolela bana na en Égypte. Besclave. Ozana mbongo, mais mbongo na lelo ozo jouir nango, tozo sepela na mbongo na te. Eza kutute parce que ezana mutu moko a bloquer mbongo na yo, a bloquer kobota na yo, a bloquer mariage na yo, a bloquer santé na yo, a bloquer vie na mobimba lelo zana kati ya ba problème. Tu as des dettes. Ba nyongo zana ngo wana. Lelo komiko so zongi kati na yo, oza mutu ko zana ba nyongo. Tozo tuna nzabe na ko ba nyongo po nini? Na ko na ba nyongo po na nini? Ba nyongo komi na ngwana eza volonté na hote. Ozo kope futango te soni lelo bazo kiso soni Satan azolinga ba kiso soni ukoma menzamba zo pesa mbongo ozo zongisa banyongo wana pe ba comprendre que ezaki obanda ko sala ngo express mate Satan ngaka ba yukisa ko soni ozala toujours na soni na vie na yo. Je pense que bobenga ngai nazo la kala ka na ndenga mabete bande ko bolimbisanga na ndenga mabete nazo la kabino qu'on va faire des prières tozo salate tozo sala na bengi déjà mutu moko to sala bane ba prière na bengi téléphone ezo sonner ne peut so zo mona ba appel manqué na ngai parce que na ngai na banda na yo après to ke na bande ko mususu on va faire la prière on va faire des prières et peut-être on va passer à la bongo azo sala ngote pona nini ezanzoto mais tozo banda parce que naza na charge na bino même nzamba zo reprocher ngai que il faut na banda na bino ba prière so oza na mboko oza wana benga ngai to ozala no ba prière. Ce qui peut m'accompagner, c'est compliqué. Tokotuna nzambe nzamba kolobela biso. Que pour la situation maman na biso oyo, pour la situation papa na biso oyo, tala likambo eza boye, akopesa biso autant de jours de prière et tokokende même jour, tokoye bande toko sala poto bima na situation yo. Maladie ozobelele ki Yesu Christ te. Maladie nini Yesu alemba na Bible. Ba maladie nyoso ezaki guéri. Bandoto mabe, kosuba na mbeto, phénomène de femme et mari de nuit, benga ngai. Nzambo Dieu nazo salela apambola yo. Nazo pesa yoyo bonkonye mbote. Nazo pesa bande konyo sombote. Yo bazola nanga ni États-Unis, na Amérique, na Océanie. Na lobaki ke soki remarque za benganga. Ezana set nanga moko sala nga remarque ni États-Unis. Et na sepelaki na corriger yango. Oui, na corriger yango. Bo benganga.
tokoti na mondo yo ya YouTube kalate et yo dozo la nanga si ya 2 heures ce que zana baba kamusozo mona ke apona na lobi bo pona zo sala bo poni boye benga ngai et to corriger berero wana nazo benga nazo pesa bande konyoso bo o bozo mona mwa berero komela ngai na lingi pe bo commenter que papa to landi so beti na YouTube o mona place mo ba komi commentaire que to sepe na mateya papa to lingi olobela kabiso boye papa to lingi oteya makambo yo papa to lingi oteya boye to lingi osali la biso boye to lingi boye pesanga makanisi na yo et on va faire to kokene nango naza conduit na Saint-Esprit makam na zoloba mais soki pe Saint-Esprit simbi yo bakisi lisu likolo molimo oyo ekozala malama makasi nalobaki ke simba 2022 oyo na maboko l'année 365 jours monsieur c'est quoi 366 jours mais nalingi nzamba peso 2022 on a maboko o échoué ozui ba déception libale kufi musala ezalaka te mbongo ezalaka te même na mboka oza wana bato bazo rester yo rester na kate otunaka ke pasi oyo pona nini nasali nini lisumu nini nasali pote na mérité tumboyo yambalo ko comprendre que eza lisumu te ezaka ke opesa nzambe confiance nalingi osala na nzambe na nga alliance nalingi osala dédicace pa nzambe lobi ke nazo pesa 35 dollars nanga .6 oyo nazo pesa 365 dollars nanga oyo nazo pesa 3500 dollars nanga oyo pa ya nzambe nalingi na simba 2022 na maboko nakuta na ba divorce stérilité nazo bota te makambo zo simba te bambula nyoso mais nalingi 2022 oyo nazo pesa 36 dollars nanga oyo et pa ya nzambe 35 dollars 36 dollars et pa ya nzambe l'année à 365 jours mukolomoko 1 dollar pardon mukolomoko 1 dollar 10 dollars ko lanza bozina yo nazo forcer to ke pesa musuta na ba ke 3600 avant ya zo tuna ke ya nini yango mbongo bebisa kana ba boîte mbongo bebiso somba bilamba mbongo yo bebisa ba mela yo wana e pesa yo lokote o futa na ba docteur sala kala ki o pesa na ba docteur le loza na solution mais so olobi ke nzambe na lembi maladie yo la lembi maladie incurable on a lembi sida oyo la lembi ko yo samasoni la lembi ko changer mibali na lembi ko luka mukanda na mboka naza na lembi situation za nango mais nazo zo 360 dollars nanga 350 dollars nazo somba 2022 ko manga nzamba ko décevoir te na ebi nzambo de dona salela ka naza na 3560 dollars nazo pesa nzambe nanga na simba na 2022 na maboko nzamba zo salela na 36 dollars na 35 dollars nzambe kaka ona zui yango o moins za na mbongo belé ozo pesa nzambe 30 dollars wana 36 dollars nzamba ko lobake yango te mais ce que ozo pesa passe na motema ozo bake nazo bimisa naza nango te onyo sanzaki na ona zo pesa nzambe lo la mona ke loko zo sala passe sacrifice et toko sala no ba prière ce qui nzamba peso 2022 te na maboko kotala nga lisute baby sa réputation nga que c'était un aventurier nazo sa mutumo que sala dédicace ya chiffre 365 36 dollars 35 dollars 365 dollars 3650 dollars 3650 dollars. Talaka nombre de jours y année sala offrande. So opposa na mbongo bele oza millionnaire, oza mutaba dollar ebele 30 650 eza rien pa na yo. Pesa to tongela nzambe église. Ceux qui veulent soutenir l'église en Zabobi na ba no futa na contribuer à l'électricité, na contribuer à na loyer bengangai. Église za makambo ebele, ben streamer bebaka, sonorisation, tous dans l'Afrique coureuse la kate ba groupe tous sont sans chaque jour. Maman, mutema no pepeta que papa chaque fin du mois na bando cha autant pour l'église en Zambie. Okopesa die donete, benga même ndeko na yo akopesa mbayer lupango ke bayer ngai batini ngana futa ka mbongo en église oyo. Soutenir l'église en Zambie. Bampoule bebaka. Peinture bebaka. Cher il faut qu'on change. Makambo ebele l'église. Église lokola mwana eliaka mikolo nyonso. Na mbongo nini? Na mbongo nini bato na Congo na Congo qui démocratique ba na mbongo li soutenir misala ezate. Mais ceux qui ont tozola nanga partout dans le monde contribuer pour l'œuvre de Dieu. Naza pasteur de donner become officiel ACK sans fil. ACK sans fil. Musoko lobaki ba papo ya za wapi abimela wapi naza pasteur responsable à ACK sans fil soko na quartier mobimba c'est moi le responsable au bandi manjili tina na marché de liberté ACK sans fil wana territoire na nganza ba pesengai babi gérer bandi minyo sokuna
ngane naza pasteur responsable naza pasteur à balabala te reconnu na communauté ACK Assemblée chrétienne de Kinshasa oye kambami na papa na biso évêque Pascal Mokuna eto le 22 tozana ye na Sainte Thérèse bokolanda na internet bokomona image mana Nzambo de donazo salela apambola yo benga ngai na peso numéro nanga bozo benga ngai te commenter soko zipe message partager na bato bokomona pasteur de donner bikama kombo wana bapesanga bikama toloko tia na matiti te toloko tia na balabala te eza ba fantaisie te tant tozo ba ke pasteur de donner bikama bayaka awa bikama ifo bimaka na bikama na yo pesanga matériel pesanga ba caméra pesanga mixeur vidéo pesanga ba matériel basalaka chaîne ya internet ya YouTube ko tuna batu po chaîne za na ba capacité na ba makamunyoso basalaka ni tuna ta batu bino batoza na ba mboka mindele kuna tuna ba website yo osombi atango pour le bakena pese mbongo pa alia na lia ka déjà pour na ebike batu nyonso batala ba télévision ba basala ko critiquer basala nzambe ngai éducation na zwa pa mutute ti na zokola na osala na nzambe te na yeba ndenge batonga ke église te ba finga ba pasteur te mais lelo nous sommes manipulés, nous sommes humiliés par les gens na ba théâtre. Oui, vous avez raison parce que il y a beaucoup de faux prophètes. Nzambe nanga pambola yo benga ngai na pesi mbote na batu nyonso kaka mais na kobosa na kopesa glodi na ngai te na Allemagne na kopesa na bosa na kopesa famille Sanguni te Sainte en États-Unis na mapasa na Europe na bosa ni binote les deux dipon de bana nanga bolandaka je suis votre père na zubino bana mike lelo nazomona bokome ba grand garçon en Europe bolandaka partagez avec les gens. Partagez avec les amis que tu l'as dans le papa. On va week-end, on va dire tranquille, on va dans la chambre, on va dans le salon. Shanghai yo, landa. Nzambe nangai apambola yo. Vraiment, oyo ebidie donné. Oyebidie donné to sambela kanabino. Le batala na comme qu'on l'a dit donné na YouTube. Zo atala papa die donné yo, pasteur die donné. Nzambo die donné zo salela apambola yo.